vous allez vendeuse c'est ma audio on est vraiment maintenu sur ça partout ça a besoin à sur la vidéo na yo soit ba audio ya bateau donc il peut pas qu'on approcher au cause na téléphone pembeni parce que ceux qui kaka une fait le solo na ye lobi na vous allez super pour ba audio na ye aussi mon chopi problème est expliquer na bandeko ba suite pour na tango et peut pas pour que même misala ba yo ka aussi mon chopa pour ba nini parce que YouTube est là qui monte au cassis batika le cause réponse na yo te et ça va monter un peu expliquer les cambo où il y a Lionel Kossi et puis on va de la presse ils ont dit bon au comment intégrer na kati les cambo. Bonjour na ba abonné nyos bazolanda ngai. Bonjour na ba abonné. Tellement vous êtes tellement belé partout dans le monde bazolanda ngai vraiment vous mon chopi. Na tunazongi na question déjà na vanda na enregistrant ngai. Muchopi makila libata. Obi koza star yanga. Na baki touro na loba timo kona ndinga mukiete. Irano. Na comprendre bina ki ba gabi ba mima kolo. Ya po loba na internet ba so tabatala ba boni ba fanda ba yoka yo ejite. Ba bunisa moni la ka ba biso ba muchopi ba senti bina ki moi chaîne moi ya mukiye na makelele nango. Ba yoka muchopi ko ba boni na ba mo comprendre ki ba kosa. Muchopi ba loba vérité. Comme la fille qui dérange, t'as vu battre. Non, moi je suis. Comme la fille qui dérange, non. Ça. Bah de quoi elle va faire ça? Tu vas me débrouiller, bazali, et puis ça va pouvoir la fille qui dérange. Ah non. Tel que j'ai mis ma ibele à l'obaraki, à ça la fille qui dérange dans YouTube, il a évité son tour récupérer comment tu fais ça dans YouTube. Non, pour récupérer tu vas les bango, moi naza Rosi Muchopi fille agitation. Vous comprenez fille agitation, na défendre la bande konanga. Irano, webi ko vanda boye. Bakolo YouTube to yeba bakolo matière bafandi likomba Muchopi ya kitoko ba osala Muchopi sala ki baboni le ba obeta Muchopi ba comment na chaîne na ba osaboni pe mba moi pa na ngai vous comprendre ndesi ba fille nyonso ba osaba makele internet wana ba otia Muchopi ka ba fille nyonso na ba fille oyo ba otia makele na internet ba yebi ki e Muchopi baby qui est force à Muchopi baby Muchopi soldat ya makasi na lembarate na banga eloko te so lobi lokuta to ya lobi lokuta on se comprendre biso to linga vérité ndesi nga Muchopi na linga vérité nga tambola na vérité za nini na makambo toke na mama ko pona moni mafuta si mati vérité na moya ke na mokamba moko o kitenga batinda vandi karaboy batindeli ngai le quoi vidéo mon tendance filmé audio ok nini ya alobi ki ngande moto na pesa ki essayer matière au Arline na ba moura na ba Ronel matière lokola ngam na betela ki essayer de pas na make na minute oyo ketala ba moura bakangi bango Ronel Kossi mtakangisi ba moura audio o ya Arline ande olobela Ronel ngam Muchopi mtu pesa qui mo pisse on commandé ni yo musango est-ce que vous avez quartier moko vous avez place moko makambo les gars place yo zali pour bimisa ba makambo bon poto za clair na bato ba wata au moins loko oyoyo bato ba yeba te ba biso to ba mal à la tête mal à la tête ni boma makasi c'est ni te maintenant vie mal à la tête ni boma na ndenge ya mukiete poso na nzima na sa théâtre na nzima to pona yeba kike na mal à la tête au famille na ba yebi nga famille nga ba oyebisa nga aussi tikaka kolanda makambo ba internet yo ba okosala ba okosila ko ba makambo ngabi te internet etambola ka moto alobi na droit de réponse vous comprenez nga Rosi ono linga te komona mi salaire parce que nga mona na mutu te okotela nga mutu te yoka 5 yo ba dika non papa na te na zo loba na lobi te ke pona ya lelo et loba ma trop Rosi Muchopi lelo soki Rosi Muchopi vanda et pour nga mona tellement na défendre ko mona ngana mwana na ba fiote kwa ilela ba obeta avandika ba obwena libala ulanda kati ngaso benga ngana libala na bondi lo boina ke ozanu pe poto ko libala ko na lobby teke na après na lobby na ba fiote ilela oso comprendre ba fille ilela ba tusu ba telela ya ko zoma non ngaso mbalo samba be na talisio so esimbi te totiki
ozo comprendre ngai na ba fille oteke ovangeli kombo Rosie non c'est du bala mambozo le bozo banza mobile na yo famille non bokilo pe basali balinga kanga bongo bongo balinga ngai Rosie to après mais ka on mekano biso ce ko to leka to ko bomona ce ko famille mobile nga ba oleka bako to na mo ne kumti mama bokilo bakota ba okota ngo parce que trop c'est trop na kombo Rosie bomoni banda na sali chaîne nga tellement na loba ki kina ndo ba toujours vérité na komi na ba komba ebele ba komba ebele na ba kroni mama ba oyo bavandela biso bazalaka na ba audio kaka bavandela na sima ya caméra oyo bamibimisa te ba oyo bavandela na sima na ye te mpo na funda baona pesa bango gaz bato baotala bakopa bato basala balive babimimisa te basekaka esi toyebi ke moko abibimisaka asala bémission nayebi te so olobela ese naolobela ese te naolobela ye te naolobela ye bazoba oyo bavandela ngai parce que bato lenga naoloba bakopa deki micopi azada na baguerre ya bato wana parce que ngai nasala na oprésente baémission nayangi invité aa na droit ya koloba soki mabe ezali na bandeko baobekisa baréputation na biso ya to abazoba te nga Rosie na azoba te ntina opose question na wana motu ye moko odéveloppe comme si yo pose nga question yo pose réponse eza yanga si baofinga nga baofinga te mais siko retour ezongela bino bakoni mama bakoni papa question nini opose artiste te quant à moi nakoki koloba comme si nakoloba te ozo kopani nga nayebi bainvité na nga na plateau balobi ke bandeko ya basi oyo baleka na théâtre oyo babanda théâtre kala batika batie batandi mpe bakombo na bango nga na ye te mpona osite bakombo ya bato batika théâtre bango nde baoyo salir biso na réseaux sociaux ozo comprendre bato oyo bayebi Rosie bayebi ke parce que lelo yo nga mochopi na okufa na omema Rosie ne père ese de panama nga ese de panama tobeti ata banda matanga ya nani ete makambo te bimaka avant ese deya toki ba 3 ans nga ese tolobaka te nani noa ese te ese abloka nga o l'air nga na lobelaki makambo ya princesse ilunga ilustar nga akote la princesse na lobi na risaleli ese voice ese aswa voice na nga tiango na émission na yebi yango te bato ya théâtre tellement baresonaka mal basala makambo boye misusu bafanda baréfléchir bakopa te ke bandeko oyo baluka matia baluka likambo mais toi tu crois vraiment que ebele bazala bajalouse to bajaloux na yo nga na oloba bazala te yebaki na bato azali mpo na likambo ya mochopi bapelisaka moto apelisaka moto na likambo ya mochopi seki bato wana balingaka nga te ozo comprendre bato balingaka nga boye bazongelaka nga mochopi tala boye bato bayebi ke nga eza betanga déjà moto aza camarade na yo jamais so olobi na likambo kozwa odie na ye osala yango live esa sepela te mpo nga na lobelaka ese aza camarade oyo nga na yeba epe mamisa chama na kati ya groupe ya WhatsApp mais ese abandaka théâtre nga na ye kokuta ba ese na les érudits ozo kopa te mokie suksi oyo ngai na banda na ya théâtre pa ya kasi kasongo nakuta bango nyonso wana Nadine esi ekola na ya bayambanga tout le monde bien nde tozalaka ambiance ya tournage esili ndeko akenda poto combien d'années nga banda théâtre mokie mwa mokie te oyo ebana ye esekala te ozonga relation ekozonga parce que la mami sa chama sali groupe ya WhatsApp cours de grand oyo papa na biso akanga chaîne papa Kanik de près États-Unis et Canada aya kokotya biso nyonso na bato akala biso nyonso bacomédien toujours na groupe wana na bandeko poto ndesi banani baese basoutenaka bona nde ese alibelanga mochopo oyebanga lisutenga na oyeba te komboca tosekala rapela biso totikala relation ya famille ya batalaka biso nga nayeba teke ese yokana explike nga nayeba teke ese asala chaîne YouTube nayeba teke ese alitaka bacomédien parce que nga azalaki trop YouTube te nga yeba nauta na monde ya CD nayebi nanga te YouTube etambolaka boye na ndenge bakreaka bamakambo bacomédien be mwana mwasi bato nzambe likolo yayaka nde nabota bana na nga naobokola bana na nga soki nakosi leo naoloba vérité batutanga natikala kopesa ese ota odio te nabote na bindeka naobokola bana na ngai na pasi te papa nalobi makambo pasi te nde naobokola bana na ngai parce que yana bato nalobi natie témoin ya bana na ngai nde naobokola bana na ngai parce que mobali na ngai akenda mosala ngai atikali na bana nalobi na sens wana parce que non bato baotala bayebi ke mochopa afemme marie ana mobali mpe responsable ozo comprendre nga na bafille oyo teke aboti te mobali mwa atika ye abokola mwana te bapapa na bango bazali papa azali papa na bango azali ozo comprendre nga nakoki kosala yango teke nazwa natika audio bandeko na nga yaya efutanga nini
et faut tanguer l'auté na yebi kutu te ba genre que aussi audio oteka on yebi tena ko kaka yi batanga kombo na ndenge ni est-ce que miti ya mabe parce que et c'est comme que ça ba émission ko boire biso ozo comprendre au boaka ezanga moté baloba mamisa chama batanga ba te belé batanga ba coquette ozo comprendre batanga ba te belé batanga ba nani ba Barcelone na kati atanga aboka ba te belé ozo comprendre aboka ngai moté muchopi so makila li bata parce que les nga na côté li princesse illustar to vanda na tournage ya Aïda princesse abi nga na saline n'est pas ese ngabi ese wa o ngabi o kama ina bisoti na on a ngabi akoke no boyete na lobela yi na lobo na ba fatigue ba tu nyonso mais na tuna princesse ngabi princesse obi ke nga kufa pona yo princesse azanga réponse opesa nga bakaya na kolanda te ngabi te desi nga muchopi bosi na mutu mwa côté la nga yana do défendre mais bandana na soka mayele na côté la mutu te mais tellement reconnaissante à sala pelo à sala le côté bato bazala ba yebi lisolo na beitaka mais sikoyo le ne osala chaîne ngabi te na cause la contre ba comédie te funa côté la ka funa nzama pesa mutema atena siki kana na kokate funa lobakaka nde na soka charge au côté la ba comédie nga tuna esi ngabi esi yo balobaki nga pesa ko ba matière se ba audio nga mkoni yo nga na pesa audio ba comédien entre temps esi as artiste ne ba faire bini ba groupe bini ba ko tsanga ba na kati ya groupe mais les savoir que ba ko sana ke ba esi ba yo ka pe ba ko shona na biso ba ba na kati ba bomanga pe moto après wana ce que le biki sangani na affaire na matanga ya Diana bazaka na kati mais otela ki na affaire esa zali to sene mserere si makamyo stoloba ese azwa kango mais aussi na kati yote oskizenga makambo zo les a tellement kitoko la photo ba c'est lui qui se sent piqué qu'on l'a fait déjà tant on comme on a dit maki que c'est qui est tapé ça ese ba audio ça veut dire qu'il y avait quelque chose là des années na pesa ba de ko bele ba lobaki yenda pesa ba ese baloba ngo parce que ese a mutu moko besoko oloba lisolo fa pesa ngo elengi muchopi na sana il faut parce que muchopi na ba audio ne belé na obimisa ba audio na yo ya mutu nyoso swana kana mutu ba finga na kana makambo lokuta iranonga ko finga lomba il faut garçon mo be faut jomo be yo tabe indrano yo na bimisa makambo ngana to solo la mais to solo la te et puis na chita ata koma muchopi kutu ya lo baki ke muchopi na ba audio ne belé ngati na bimisa yango siko bandeko le batali babiseke isi nani azana ba audio muchopi belé sike ese muchopi besi ese makambo biso belé njoka ni ngapi na zela na leka pe misonga bibimisa atikala bimisa te wana ni passé merci ya mwana nga malunzi mama na ngai babi mafuta ezo mata soki to bito landa kosi muchopi atuka ba kombo mususu ko bima awa to kozala surprise na émission ya lelo to kokota na dossier o tozo beta ti ya Lionel et puis Moura de la presse tozo ngana sujet o tozo na ngo beaucoup plus ya Lionel et puis Moura de la presse oyo batebele bazo baté qui dit vrai na makambo lelo za sali to éviter soki kaka eza processus kaka ya bongo wana zoteka ndenge bazoloba to ezali expliquer biso na détail explication claire bande ba comprendre qu'est-ce qui se passe na makambo ya Lionel na Moura oyo kutu bali koteka te po balobi nde muchopi basolo la kina ese voilà nde muchopi apesa ki ese makambo nyonso oyo ya banani ba Ronel obi kenga na vanda na lala kutu pongi babenga na téléphone o Rosie makambo ezo leke pa na bino kuna ou Arline awawa et pas ese kuna somo ba audio ebinga makambo ile sibona kama makambo ile kina moyi Arline ngako ya comédienne Arline na biso artiste na biso voilà ngali makambo bimo te pa yo vanda na Arline ngalobi o makambo siko na owanga na ngabi o no kama siko makambo ile kai pa na biso ande nyeke bima na internet parce que ngai na futi la appartement moko na Arline ya ngo maninga na luba na kima na le pour ba comédien et tombaka to futi la kabisa to za appartement moko na ba Arline nga na ndo ko futi la Arline nde ko zo penda ko ba yiko lexe penda ko ebe pete nga na futi la ka nga kuna mona ngi Arline yiko zwinda ko de s'équiper on se comprend ezaki mkono na uta tournage na kine na tournage na zongi ba 15h 16h na sengi mo msana ngadi loko ngapesa mbilo na lia tema na tourner ki trop ngabi anacha na ngali putanto na siso lia na pime mo na ke ko sokola na banzi olebe na moni Arline parce que ngai nde sona na kati nda kufe mbali bana na mona ni même tana ibanga o mona ngata na moni Arline na osola kana téléphone na osola sa basinika akiti na escalier pour nga za première porte escalier na moni Ronel aleki
oh ngana naolia na komeli Ronel pa Ronel na omona Ronel na komeli Ronel na Ronel lelo yote ala bise pa lelo yote ala bise parce que na yebi ke bat ba yake pa na ngai ngana esa ba ke wiki to fana na Arline mo ba ke to kile Arline port bi bo seli no le udi awa wa bo seli bina a na site ba tournage c'est puis ba ba Arline na tinda ba tanda ko mchopi yango o mo ba ko tundisa ngai na bi bo tika na bona nga to sika ça veut dire segunda ko to sa sika moko nini pe moko nini pe to ba na premier niveau pe biso mbale na monika Ronel la coach ngapi na olia na ngai ba 10 minutes 15 minutes na moni Ronel assistant tamia na olia na zepi na téléphone na tabela moni sur Ronel la kinga ngapi peut-être Ronel est sur son papa ya ozonga ka abi comment Ronel est pas biso ko ta auto kilinga porte te akina ipe mo ba 5 minutes na mona mo be ba mo ba leki ngai après na tabela mo ba soda ni balé ba tini ko ta porte ndako na ngako yo ba sodo na bato ba ngai ka ba tellement to ba porte ezali ngabi peut-être ba yipa bato même sur des tournages te tournage à théâtre te pas ba soda ba miso ba date pe bilamba ya santini nga lobi non beta lui solo parce que ba beta route ba lo bon tinga ko lo bon parce que na moni comme na ngenge ke mabe on a expliqué ba liko ba mo kona na ta mo na ki mo Arline mo Ronel ko sanga boite ngapi mbona ngai bisinga na ngo muchup na moni de ko na wana ninga wana njiba yo kangi ngabe yo kanga yesen makona coach mba na shamba na sokli mabo na coach mba na shamba na zero na tsina bima ngata mna pesi ba soda moti bonjour pas problème ni Arline ni abina ngai Ronel la tindeli nga ba soda to soleli na mura bien awa wa bi problème nini Ronel la tindeli ba soda na ndenge nini abina nga problème ko ba soda ba mama za kimia to eli yote to yo kanga ni mura ngabi boyo kanga mura mura pari ka ndosa live et pour na Ronel abaki Ronel attention ça va ndenge ba problème na bango bazeki na mwana na ko cité ba bizo bana ati ngalo ngabi mama zala kimia ba locataire baza ata ba bini o eza makambo biso ya famille to solo na kimia ba soda mura na Ronel to a famille problème nini ote Ronel ntatili biso nga na maître avocat Ronel ngai batindi biso katozwa mura na maître avocat ya Ronel ba mataki nga na tuni mbala moko Arline ngabi ese mura za o mura udabi makekebo ngabi mura keli ba konzo motiki mura keli bokanga mura kwa to afami to so la famille Ronel a bossa eloko te ba soda ba comprendre miso ba bengi pe Arline nda ba solo no ba comprendre ki mura za te ba siminzila ba bi ba keli mali na so babi en tout cas ba ba c'est théâtre ba matata parce que ngabi na côté likabongo na tie moto ngabi jamais mura famille ngabi Ronel a kokanga sa na mura te Ronel dia za bongo to retirer plainte wana mura ndeko na ye bakenda na mura te to solo li ba retirer plainte wana biso le to bi to retirer plainte wana ba kanisa mura te o ezama ma famille ko na la police te to lo baka bonga na robe na kana obeta ka basoda be na soma ba o sika ba na yub na ngo somi ka bonga bi oui ba ndiko sekana na ba luka te ba zeki ba o sika ba bi en tout cas ba ka ba ta théâtre na de ba kei na bango denga na si Arline kota na ndako na si kota mama za na kinya ane bi kona ko sa bo to ta mura mama bi na kati ya chambre parce que douche za na kati ya chambre pas biso ba chambre na biso abi na chambre na douche aussi la douche excusez-moi s'il vous plaît pour tenir le game de Likambo les gens qui ont compréhension tant on zolo ba mura bi na chambre ya nani abimi bakimisaki parce que biso soki oza libanda omona mutu alibanda te biso tona kati ya ndako mutu aza na ndako amona mutu na libanda te biso ba chambre na biso eza chambre mama okoti bomoni babombaki mura o babima te mama mura bimura na telefone abi abingai eloko nani Ronel asali nga na olakisa Ronel nga na ebisenga lobi namona soki mama bi mura kende te abi mura kende te na tamu kebo ka basoda ba mura ngo bimandeni nga est-ce que mura ndiko lobi Ronel loko asali nga na kolakisa Ronel bakambo ekoma tina internet nga na esiwanga bi yaya makambo to solo libo ekoma na internet pourquoi nana nini téléphone na robe na nga mais contradiction mo eza mo ke to bazo ba ke mo basaki live basaki na internet to saki mo basaki live na internet mais déjà comment sur internet ni kasi te parce que nani Arline abengaki Ronel na abengaki nani mura na appel no abengaka mura parce que Ronel a tali live a comprendre ba tie miniature na ye ba bengi ba ese tala mura salelio ndi Ronel a coach a tali mura lo ça veut dire côté qui déjà internet et côté qui dans internet attends mazo ba ke côté internet ça veut dire déjà il faut connaître ma campo et kopela moto lisusu parce que mura l'air ya solo li nani Ronel a bengi Arline a bengi mura ba mura zaki direct na téléphone na live ndi ba solo li bena e ba yoka penza
on va natala qui on a côté natala ceux qui m'a bezali ceux qui kamwezali pour ba effacer nini vidéo wango voilà nde maman ko na mura kata ki live ba tala ba mona mura kata live nde mura sko ayaki na ndako Arline a béguipé on est deux cas donc de évoluer par rapport au yagoye bagé makambo kokoma na internet tandis que c'est zaki na internet ya moto dossier zaki les kambo ya mkie ezaki ya moto ote siko le nga na pekisi na bité to tika mura bi que simba te on est loka sali ya yeto boma moto to tika makambo no kwa lukia ko ekoma na terre Arline wali ko silika jamais ko komemela nga ba sola na kata ndako na ngai wana Arline so akata ni asili ki abinga na solo na nga bi misoba yeke kobenga ba soda nga na pekisi bonga mama botika makambo na Arline tia zo téléphone abenga Belleville nga rozina zaiki na télé Belleville la patron na Belleville abenga liko expliquer bi mama tela makambo na la sali Belleville pekisi nga na sina bi pourquoi obengi na ndi ba soda Belleville bi botika makambo za na kimia ndenga na tiki bonga esi bonga bi botika na kimia nga na keji pourquoi Arline na obenga Belleville za nani pa ya mo voilà na yebi ba relation à quantité au basoula parce que biso on donne ba relation na biso privé auto soula na baninga vous comprenez dès ce qu'on a pekisi bonga bimunga nga ke na tiko mama ke no bien nani Arline pe ke no bien na bima ngo na biso bonga bi mu rota kama bi effet pour filmer ba soda penza comme preuve penza ba mona penza nga bi téléphone na ngeza charge te et tombaka na charge te nga bi na zena charge te na filmer ba soda wana penza makamunyo na tiango pena ba mona pena ke ndenge ma événement to leka awa et qui n'ont la zone n'a nde na butu na ngo ba 21h ndi ba collègue soit théâtre bandiko benga ngai rosi makamuni eleki kuna yo muto zalaka kuna expliquer biso problème nini o eleki ngai ngaso na mituna ngai problème nini o eleki o ipari ke to yo ka voya ordinaire Arline awawa azoloba aba tali Ronel awawa vraiment Ronel aki bakangaki ye e bakangaki mura bakena mwana isibanga bakangi mura to wana na ebite ke makamba beti masolo makambo eleki ngabite mura bakangaki ete boyoki mabe muntu ko apesi une information akosi bino wana ngasko na yebite ke déjà pas et ces oleka ngaba kosi no mura kete mura bakangaki ete nandi ko expliquer bon na expliquer siko ou que si côté pas ese ok tela ngam côté pas ese bamina zela to tinde le lien am to bi yo kwa yo zala kana bango na Arline confirmer parce que mura avant da ate mura yaka ni pas Arline baba master makasi na mura nde salaka ke Arline na Arline aye nesli nani Ronel na Arline pe baba pire Arline pe na Ronel mura baba pire c'est là qui va commencer ko famille ozomo ndé to sala desco bi ngaboti na ngale de batindela kinga natali pe boy kole na koti na yo kisko voya Arline ngabi audio o Arline na saki on erni e ke ko bima na internet ngabi lokko komi ero de na kaninda ko na boy natali ka live news na tomo na ngode na bengisko Arline na tindi bon na make bengela nga Arline ngabi Arline ndenge nini audio oyo yo oke ko pesa ngo isi o tenga pesi na nga ST ngabi ekomi pa esi ndenge nini likambo yango so ngabi ekomi pa esi ndenge nini Arline na ndako na nga awa Arline na nga otenga na salaki audio na pesa ki na esa camarade na nga na ndeko expliquer camarade na nga nde asola na ba esi Arline na hôtel soko hôtel émission parce que si na loba ki on Arline na nga mchopi soko loba nyonso loba na on internet parce que mo loba na soko loba na yo parce que banba bimiso mabi alimi na nga isoki okoloba parce que yo kato ke malembe oza sali mama na ngai na kokato moloba te na baki émission ya lelo oza na droit ya koloba parce que tozoluka toyeba vérité likambo ntango ozoloba ke Arline na lobaki soko koloba alobi na bakanali nini alobi yango parce que ba audio ya nani ya comme nani mwana mwasi yango nene ya azoloba na Ronel tika ese nde basa bakamana muchopi ndabetelaki ese eza na lokuta ozo comprendre eza na format lokuta parce que ngai moko na bisaki nani na tuni Arline ngabi Arline comment esa kokozwa audio asela ngo live yo PCST abina nga PCST yo kozaki courant za osala audio la bino bozaki courant bino na Arline bo préparer to préparer ki audio ti na préparer na ndeni nga ko sama kamana ti Ronel ande ko na nga yaya no linga te ngabe ni na yiki ko tia force na po basoda pe bakende pour normalement yo falo au pena to comprendre que on tombe que la Arline comment va audio plutôt
ezala sali comme ça obimisa na kombo na ngai na yo pe na kati na bango nyonso wana esima papa o comprendre te na comprendre déjà mais yoka yango soki ya babone na biso baotele bato baotala fois comprendre parce que na tokati bangolo batokati ngai na tongo na silikeli Arline ngabi Arline comment yo ke kopesa eseba audio oyo osili parce que audio na soki ande ko sala ngona mutu boye na ngana silika parce que nyonso tient internet ngana lobi na melo na ili mutu na makolo ozo mona ndadi na ngai te yewa na ngabi na ngai wana camarade na nga azabe camarade ya Ronel na lobelaki ye po makambo Ronel asalaki camarade na nga asola na ba esi nga na tuni ye ngabi yo bozaki na mura yo zio ngo totindela mura parce que a camarade pe ya esi habité mura te ngabi ok na bona nga pe okota midi ba 14 ngabi bon siko ya Ronel o ndingo lobelaki Ronel abi Ronel ye moko enregistrer ngai ngabi Ronel ye moko abi oui Ronel ye moko enregistrer ki ngai c'est que Ronel ye moko apesi yango esi voilà ngabi ok problème ité donc banki na bango de esi place ozo ngabi ok na suki bongo ngabi oyo bino pour enregistrer ki Ronel bo pesi ngana ndozo ngela kai pa mura parce que mura déjà esi dans ba mura déjà nini bo panda ngana tali biloko ngabi mura ndeni makambo ko ye esi ndeni makambo ko ye bon c'est que mura mtabité lié ozo ko parce que là na moni pe na zo tala pa esi no mona pe Arline ngabi mura pe azana ndako Arline makambo o pe bimi na kati ndako Arline c'est que mura ka mutu azu yango to l'air Arline on sa ba voice mura zo enregistrer ngapi na mituna eka epai na ngai na kipai na ngango te eleki na ngo pe nde lelo yo na ndako na nga tovandi toti kosala ba émission na ta mo bandeko Fleur Bangu Coquette Sasa na nani Fatou Kayembe famille na ngai babi muchopi yoka nono tala nono audio oyo makambo ya ba Ronel njoka yo mto bimisa ngapi na tala ngapi na yo na tala na seki ngabi to nene ya oyo oluki na problème n'est-ce pas ngabi oyo za lokutati ba oluki na problème nde camarade na ngabi na ta kalumba na nga muchopi oko uti kampani basale yo wana bango ni bato YouTube ba olu kilosko problème po nini yo bi mama bena baninga na ya théâtre na zuka bonne na masko kebe na ngaro mais là pardon oki bo audio ya Fatou Kayembe ba pesi ba audio ote ba batindeli ngai ni ndenge na nene ya azoluba azibisa Ronel yo kanga ite siko le ko nene ende mutu siko azobetila Ronel makambo lekaki entre temps ngai na benga na tidela Ronel message Ronel ayoka message na te so Ronel ayambanga la police ngo yati parce que lobby na Ronel ayambinga ngana isi Ronel ngana tidela message au moniteur Ronel a témoin sur telle émission oyo na ndiko sola na Ronel ngabi Ronel ezani Ronel ta expliquanga Ronel na ngamu chopi na Ronel makambo na oyo kabineti ya solo Ronel na Rosé est-ce makambo pena yo pena mtoko tuna ngam ngabi Ronel ngapi na nzimi yango te makambo ba pede wana na nzimi yango te abina ngazala kimia makambo to yeba ndeni to sala to kiti yango lelo moni bongo vite il faut benga Arline yango lelo siko momo le makambo ba kinga bite nga ko kufa boite na likambo o nga na bisi Arline ngabi Arline makambo ibimia ba ndio ba comédie ba sepela ite parce que voix no mte bimia kuna ba comédie o ba benga ngai ba sepela kite Arline bango nyonso ba keza Arline tapesi ese kwa ni Arline ko sambusa ndeko na biso boye Arline a bondelanga ngabi Arline nga na osala émission na défendre yo na le baiza yo tendengo expliquer nga Arline nga ozitika la poton na belle fille boyango nani Ronel a ko retirer plainte ba ndeko msu ba bengi ngai poton na belle fille asengi na Ronel a retirer aya lobi na yabi ko retirer plainte wana biso ba finga biso na internet yo mona biso da to kangisa mutu kende ko retirer plainte ndenga pe na biso Ronel ngabi Ronel il faut que ko retirer plainte biso za ba star makamna biso suka na YouTube beze umela raté il faut retirer plainte on a pas te ba benga ngoka base parce que ça le kuta oh elle le kuta Ronel la mobile oui bi Ronel la mobile on se comprendre ba mo bwana to kati bo ngombi na bengis ko Arline ngabi Arline ndo ali kamana le na bi kamana ngapa bi Rosine ngapa na chiko ngapa na cha registre nde siko oui ngabi te na si Arline makambo eleki Arline kama yepa na yo ochili bi registre camarade na ngapa na ebite camarade na tindeli nga ondeti omonti camarade na la tindenga na ngabi amna mama ngapa na enregistrer parce que yo pende ezama okufa muto onzima te muto oyeba te ko sena ate expliquer muto mbo yango onzima te oso comprendre ba on baka kia bo fanda le pont moko bo yokani to nini ba oyeba ngote parce que la minute chose comme match linge ba comme alikuwa ngam na enregistrer donc yo na sens que on se protéger ya ko se protéger oso ngabi ya yo salinga pe bien ça va yango pe bundela nga pe ba comédien so likam osan bo yo ngaya ngani te yango wana na likambo oyo ngai yango moni nga na phone ko na luba tous les vérités suko ba dire ngo ya Arline ezaki nini parce que TV za radio te et pas ya nani bazona na biso basala penza connecté bazokuluka bayeba
ntango Arline ayaki awa eza histoire vrai tozobeta lisolo te ya invention moko tozocreye to soit les anciens soit scénario moko topreparaki mais je crois bayebanaka biso bayebi baqualité mpe bacapacité na biso tosalaka mosala oyo je crois Mutchopi Rosi oyo aza déjà na baton oyo azokende yango toyebi ete ebele batiaka makele kasi na minute oyo moto aza na ntan na ye tozoloba yango te mpona kozala fanatique peut-être ya Rosi Mutchopi kasi ndeko na mosala na ye ya konika aza kosala tomoni vraiment évolution ezali ebele je crois ozalaki prudence ya kozala na bason yango oyo tozoluka toyeba ensemble na bandeko bazolanda biso soki otyela biso yango oui natia nano parce que so po ani lose nga ninga na nga ba oyo kape voir ninga na nga si o sala o a enregistrer quand na mama na protéger soit yango parce que yo na minute oza na un bon bon Marine te oza na déjà sali par rapport à nos vendeuses ya audio bon le bakebeza mutu baba yo ki moko arindenge a oluba nene ya oluka kaka actualité mais so otali pe susu zela pe mususu na zana mo awa mais jusque là babi nene aza na bonne relation na ici bango tout bazanga baza bonne relation te papa et c'est balubana te na etuki nene yango ndenge Arline lobi balubana pete na mura yesu kwa ngasa lokwa lisa kote la mura po balubana na mura ziza c'est ça na éviter eh wow Rosi Mutchopi makambo nene ya oluka succès na Mutchopi tela ngai kuti nena saba de ko tala ngai depuis longtemps akoluka succès ya likamna bazoluka ndesika jengle pa Mutchopi parce que Mutchopi makambo shena Mutchopi makambo ya ngaba ita kokosa ngaki o ngai chiko awa wa o mobile na ngakozo ne chiko esimbite yepe oyo achiko beta esimbite banda beta on fait 4 jours c'est 5 jours so eza ilikamba solo ba banga nzima yango ingo muna bani ingo beta makasi esa achiko finga na mama melody awa ba ba yebi yango te esa ita ofinga mutu aza rapire mutu ofinga muninga ofinga te mais esa azo kumisa ba nani ba au kumisa ba Cardozo au kumisa ba ninga mususu po ani biso to ka mutema keto parce que yebi ke batu na biso baso critique ba biso to telemina mabe na bango ozo comprendre ese bato bana ni moi ese ba pesa ni moi ese na na ngote na pesa ese ngabi ese na pesa matière. Merci beaucoup Rosi Mutchopi to si je crois ezaki entretien moko ezaki important pour ça ngo parce que belé ba circuler ba message belé pour yo ba interprétation ezaki vraiment important pour ba tout de belé te ko le bano ba tout te parce que ba to ba fa na biso ba comprendre que lokuta parce que ngam na benga Ronel expliquant tout ce que yéné ya solo ba Ronel yokana mutu yokanga na biso ke Mutchopi ata Ronel peut sortir la moment qui c'est que moi moi soit pour moi tout so l'autre pour retenir dans bien sûr to ba que moi de la presse dans qui n'est arrêté
Moura bakangaki était. Pe Ronel Kos ayebi pe ngam na confirmer pe Ronel est au solo nenga bakanga Moura te papa parce que etambola ki na réseaux sociaux que Ronel akangisi Moura oso comprendre parce que Ronel pas qu'il a été. Si tu sais que na Ronel pas na scène na biso voiture na écoute lenga na tali kota mamisi na on dit oh wana voiture Ronel mais na bona pe koloba Ronel pas qui na wana Ronel pas ni kana batwana batu batikala na voiture Ronel bakenda na ba motis ko Ronel pe na basoda ba on est pas comprendre que mon balle on a pe Moura abimité. Donc, en vrai, tu as si peut-être tu as un épisode, mais il va qu'est-ce qui se passe au moins il cambo sur la zone posé au panzi au kaka les mêmes jours les bando baki Ronel abimisa Moura ngam te bosom na ngana lubango mais na tiki ngabi na lubati parce que ngaso na lubeba ngaba nzimanga na tika ki yango yango monisco soki na yona zongi saki arlen ngabi soki na lobaki makambo ba uzati yom to pekisi ngam chopi ko sala te la patron na belga pekisi mo chopi ko sala te so sali mo to epela lishi na zongi se sule longa monde de l'on sala si tu peux pas la vidéo belga za na ko soka le bilika boyo kama non parce que il y a ça le ko la productrice alors il ngata chaque fois makambo ya biso ba comédie bima et ça bien été alors il ngata kimia merci beaucoup kaka awande ko bima na zongo e banza to baba kimbo ya malunga elamba maka awa soki oyeba ko namba te Hey! Ta, hey. Tiana benga Johnny. Ya mais no moni. Confiance na famille au moni. Johnny a comment ko travailler na place moko. Ba location ya ba ndaku ya ni hotel. Mama, na benga Johnny confiance na Silva. Tala, kureke lisusu. Du nouveau à Kinshasa, avec 243 Congo Entreprises, qui est une entreprise multisectorielle qui vous offre de services de qualité. Dans l'immobilier, elle innove avec de beaux et luxueux appartements meublés dans la commune de la Gombe et Kitambo, en plein centre-ville de Kinshasa. Avec sa branche TNT Group, vous retrouverez le confort de chez vous, loin de chez vous, que dans les rêves. Dans l'hôtellerie et la restauration, elle met à votre disposition la 13e à Boutique Hôtel, située à la 12e rue Limété résidentielle, à côté de la maison communale de Limété, avec de chambres décorées au mixage européen et africain. Et enfin, dans le service du tourisme, du nouveau à Kinshasa, et bien avec 243 Congo Entreprises, on vous offre avec son opérateur Congo Tours qui vous plonge dans une aventure passionnante en découvrant les merveilles naturelles de la RDC. Avec son bateau Enanoya 243, le majestueux fleuve Congo est à la portée de vos yeux avec les randonnées et balades sur le fleuve qu'il organise chaque week-end. 243 Congo Entreprises au service du voyageur.